na kati ya loboko ya oyo akanga likolo na mabele na bonzambe na ye. Nzambe monisama, nzambe pambolama lisusu na kati na losambo lelo. Makila na yo Yesu Christ Mesia ezipa biso baso plato kotami na kati ya mokolo lelo. Molimo santo ekamba biso na kati ya losambo lelo yango tokoki kotelemela mpe kobuka oyo nyonso ezalaka ya nzambe te, oyo nyonso ezalaka ya mokili ya molili oyo eyaka mpona kobebisa losambo na biso, mpona kotelemela losambo na biso, mpona koampeshe biso tomata, mpona koampeshe biso tokoma, mpona koampeshe biso ete losambo na biso emata. Tofongoli lola etikala kofongwa babanda libandeli kino na suka losambo oyo. Losambo na biso emata pe biyano ekita ekomela biso na kati ya mokolo lelo, parce que maloba na yo nzambe elobi oyo tokangela mabele ekangami na likolo, oyo tofongoli na mabele efongwami na likolo. Tozotika lola ya kofongwama, efongama mpona libela, efongama mbula mapamboli ekitela biso. Toke kobuka beto arme nyonso ekangaka likolo, toke kolongola parapluie nyonso tu ezipaka mabondeli, toza korenverse yango na kombo na Yesu Christ Mesia. Nzambe tika ete oyo okani kosala kata mokolo lelo bongo tosimba yango mpe tomona yango, parce que ozali nzambe ya bomoi. Lokumu ezonga na kata ya mboka lomo santu na kombo kitoko ya Yesu Christ Mesia tolobi merci Seigneur Jésus Christ de Nazareth. Tozopambola bongo wana nzambe na kati na mokolo lelo lisusu mpe tokoki kotanga bongo na kati na mokanda na Isaïe 59 verset 18 à 19. Tokotanga bongo Isaïe 59 verset 18 à 19. Il rendra à chacun selon ses œuvres, la fureur à ses adversaires, l'appareil à ses ennemis. Il rendra l'appareil aux îles. On craindra le nom de l'Éternel depuis l'Occident et sa gloire depuis le soleil levant. Quand l'ennemi viendra comme un fleuve, l'Esprit de l'Éternel le mettra en fuite. Isaïe 59, verset 18 à 19. Merci nzambe topeso, merci pour la haut nyonso yokani kosala kata mokola lelo likola bomona biso totomboli komona koleka biloko nyonso, koleka malédiction, koleka ba enchantement, koleka ba oppression, koleka ba complot, koleka ba jugement, koleka ba nyonso moyi satana zali kosala pona ko détruire biso. Topeso merci nzambe ya bomoi. Toza ko reconnaître yo ozali le seul véritable Dieu capable wa sala makambo ozo lekela biso, wa sala makambo ozo lekela bandoki, ozo sala makambo ozo kolekela mokili mobimba. A part yo ezala mosusu te, nzambe mosusu te akozalaka liboso na ope likolo na yo. Yo kangi likolo na mabele na bonzambe na yo. Nzambe monene, nzambe na nguya nyonso, kumisama na yo, netulama na oliziba bomoi, netulama na l'ancien des jours. Oh béni le Seigneur. Notamana yo nzambe ya bomoi, netomana yo mozalisi na butu na tongo na pokwa, nzambe ya makambo minene, nzambe waza élevé likolo na nyonso, yo bongi la kembo, yo bongi la masanzoli liboso na yo moko akozalaka te, sima no mosusu akozalaka te, moko akobunda na yo pe akolonga yo te, banda mokili kobandaka ki mokili kosukaka yo zali nzambe, moto moko te asa mokili oyo akobengama nzambe, moto moko te asa mokili oyo akozwa esika na yo, moto moko te asa mokili oyo akozwa honneur na yo, moto moko asa mokili oyo kangolaka, moto moko na sa mokili oyo akobikisaka lokola azali te, moto moko te na sa mokili oyo akoki kosala moto na elilingi na yo azali te, moto moko te na sa mokili oyo akoki kolongola oyo tie, moto moko te na sa mokili oyo akoki kopikola oyo loni pe akoki kobuka oyo tongi na maboko no na nguya, parce que komona oyo nzambe na nguya. Moto moko te na sa mokili oyo akoki kolakela mabe moto oyo pamboli, moto moko te na sa mokili akoki kokitisa moto oyo yo tomboli, moto moko te na sa mokili akoki kopambola moto oyo lakeli mabe, parce que ozali nzambe. Oui na yo tikalaka, oui non na yo tikalaka, non yango te kokolole na kati ya migele lo biso baso en direct ya radio international pendi so mokili mobimba na biso ba oto na kati ya Facebook na YouTube te ko matisa kombo no koleka ba kombo no so benga na kati ya sa mokili koleka ba kombo no so ba généraux ba maréchal, koleka ba kombo ba bishop, koleka ba kombo ba révérend, koleka kombo ba prophète, koleka ba kombo no so ba ndoma, koleka ba kombo no so ba apôtre. Ozali se yo moko nzambe oyo za ko mériter louange, lokumu ezala pour la tina na yo.
matondo ezala pona tina na yo mabolongo na biso efukamela kaka yo mingongo na biso eyimbela kaka yo banzembo maboko na biso ezala kobeta kaka yo kobetela kaka yo oya biso bayibina ezala kaka pona kobinela yo moto mosusu te akozwa plate na yo nzambe ya bomoi tika na nzambe libena na libela obebeza kotombola nzambe ozopambola bozalisami ya nzambe oyo aza likolo na nyonso nzambe toza kotombola likolo ya biloko nyonso biso baoyo togumamelaki basi togumamelaki bakonzi togumamelaki mibali mpo bapambola biso mpo tozwa quelque chose epai na bango nzambe na bango tobinelaki mabina mokili tobinelaki mpona santima na biso moko oyo biso lelo nzoto etikali mpona kobinela yo nkolo na bamoi tokokabola susu gloire na moto moko te obelimoza kozongisa lokumu epai ya oyo azalaki likumu epai ya oyo asalaka nyonso lokumu epai oyo aza komerite oyo parceke tozalaki baaveugle nkolo tozali kotombola mpe kokumamela babiloko oyo esalami na maboko ya bato biloko oyo okelaki na maboko na yo biso tokoki kofukamela yango nzambe na bamoi parceke toyebaki yango te nzambe lelo tosi toyebi yo nzambe oyo akelaki likolo na babele nzambe oyo azalaki na badaniel na baabraham nzambe oyo ya biblia lelo tokomi kotatola bonzambe na yo nkolo na bamoi topeso merci parceke ofungoli biso miso topeso merci parceke na nzela mwana na yo yesu kristo masiya tomoni bonzambe na yo na kati ya sa mokili oyo tomoni bokasi na yo na sa mokili oyo parceke yo oyaki kovanda na kati na biso emmanuel dieu parmi les hommes oyi bongo na poso ya nzoto lokola biso okoti na kati na biso osali mosala kati na biso na nzela liloba ekomi bomoi tobiki liloba wana na bandako na biso tobiki liloba wana na kati ya misala na biso tobiki liloba wana tosimbi yango mpe topalpe yango la parole faite chair yango te kokurune na kati ya bina lelo plat okutami tembe esili toyebi ete nzambe aza na bomoi plat okutama tembe esili toyebi ete nzambe yo obikisaka toyebi ete nzambe yo okangolaka toyebi ete nzambe yo oyebi nyonso oyebi libandeli kino osuka makambo nyonso tosi tokoki bongo koyeba makambo nyonso asa mokili oyo na nzela ya boye yango wana yesu kristo mesia aveuglement ekwei basentima ekwei tozongisi lokumu epai na yo obelebeza kozongisa lokumu epai ya nkolo mokili nkolo mabota mosusu azali te akozwa plate na ye ozomerite louange oyo osimbi bongo pema na biso na kati ya loboko na yo nani akobotola biso na kati ya loboko na yo nani akoloba non soki olobi wi yo osekwisaka ata bato baza na kati ya koma yo obimisaka ata mabota na libumu oyo ezangi batrompe nani aza lokola yo yo obimisaka mai ata na kati ya libanga ata na kati ya desert yo ozobimisa mai bato baza komela nani aza lokola yo tozobanga kombo na yo tokotatola kombo na yo kombo eza monene koleka monene oza makasi koleka makasi obele bekumisa nzambe place ozali eza na eloko eleki kokumisa nzambe te azomerite louange azokomerite acclamation nzambe avandi na kati ya masanzoli avandi na kati ya adoration beleme na kati ya louange eza na eloko nzambe akoki kosepela nango te lokola ntango oza kokumisa ye alingaka ntango oza kokumisa ye oza koshanjola ye oza kobenga présente aza kokita aza kolokalize yo oza kofungola monoko place ozali beleme oza koremercie nzambe parce que yo oyeba ye uzoba nzambe nga na yebi yo bakoko nanga bayebaki yo te bakoko nanga basambelaki banzete basambelaki banyama me nga nazwi privilège ya koyeba nzambe oyo ya badaniel oyo abekisa daniel na libulu na nkosi nzambe oyo afungola mer rouge nzambe oyo akwesa goliate lelo okoma nzambe nanga mpe lokola nekopesa lokumu parceke balobala lobi ozali nzambe bakufi te oza nzambe baoyo baza na bomoi olobaki je suis pas le dieu des morts mais je suis le dieu de vivant nkolo nga naza na bomoi na kati ya mokolo lelo yango nga mpe nakutami parmi baoyo yo ozali nzambe na bango zwa lokumu na kati ya ndako na ngai zwa lokumu na kati ya libala na ngai zwa lokumu na kati ya sante na ngai zwa lokumu na kati ya circonstance nyonso ali kotraverse nzambe ya bomoi koyeba yo eleki nyonso asa mokili koyeba yo eleki kokota na université koyeba yo eleki kozala bongo na badiplome mpe kozala bongo na batitre académique nyonso asa mokili oyo koyeba yo nzambe ezali libandela bayele koyeba yo yango ezali bomoi koyeba yo yango ezali lobiko oyo eza kopesa nzambe merci parce que koyeba nzambe eleki nyonso eleki kozala na campus universitaire ozopesa nzambe merci parce que mingi bayebi nzambe te quelque soit baza kitoko quelque soit baza mayele baza na badiplome baza na bituka mpe bayebi nzambe ya bomoi te nzambe wakela nyonso oyo azali na souffle de vie na kati ya loboko na ye aza na souffle de vie ya nga na yo koyeba ye eleki nyonso ozopesa merci ozotombola place ozali koyeba nzambe ezalaki nyonso nekopesa merci parce que nayeba yo nayebi yo nzambe na bomoi opesi nga boyebi opesi nga mayele opesi nga sagesse opesi nga intelligence opesi nga connaissance opesi nga vie ya consécration opesi nga vie ya prière olakisi nga ndenge balimbisaka olakisi nga ndenge balukaka yo olakisi nga ndenge babipimaka olakisi nga ndenge nini bayebaka mabe na malamu otie liboso na ngai
bon moi inaliwa oyebisanga na pona bon moi na peso merci pour la directive pour la orientation za kopesa nzambe merci pour la nyonso malamu ya sali pour la tia na yo pour la nyonso malamu ya sali pour la tia na yo ezala eloko moko te bemele Seigneur oyo kozona sa mokilo eliki kozala na nzambe oyopesa merci pour atinda mwana na Yesu Christ Masia na Nazareth pour akufela yo pour apambola yo pour alimbisa yo pour yazwa masumu na yo nyonso oyopesa bongo merci la kate sikozalisa bibelele Seigneur bana kofungola monoko bimisa maloba azoloba monoko nanga fongo makotekala baba te bana kokumisa monoko emesala kotonga kumisa nzambe monoko emesala kofinga kumisa nzambe monoko emesala koloba maloba babe kumisa nzambe na kati ya miliala lelo ozopesa nzambe lokumu parce que souffle de vie eza kati na yo monoko na ngai eza ya yo te ezali ya nzambe nazopesa nzambe merci ozoloba mon âme bénit l'Éternel bénis celui qui guérit tes maladies bénis celui qui te protège bénis celui qui te garde bénis celui qui essuie tes larmes bénis celui qui te dirige ozoyebisa boli mono epambola nzambe lokola roi David alobaki béni Éternel bon âme bénis celui qui te console ozoko coordonner na boli mono bana kopesa nzambe lokomo place ozali na kati ya tongalala ozoloba nzambe apesa ma lokomo na kati ya modimo na ngai place ozala na kati ya mbidi ya lelo eleve kombo ya Yesu Christ Mesia eleve monene ya nzambe na kati ya nyonso ya mabe ya malamu ya kozanga ya kotukama ezala ozala na kati ya hôpital ezala ozala na kati ya prison ezala olamoki na kati ya tonga lelo nzoto eza malamu te ezala olotaki bandoto ya mabe ezala baatakaki na kati ya buto lelo ozali na kati ya dépression obeleme quelque chose circonstance oza kobika na kati ya mokolo lelo yokumisa kaka nzambe tanto maladi wana ezali mpona gloire ya nzambe situation wana ezali mpona gloire ya nzambe mikakatano wana ezali mpona tina na gloire ya nzambe malere wana ezali mpona tina na gloire ya nzambe mpo nzambe azwa lokumu na kati ya situation wana ozopesa kaka lokumu voilà pourquoi la Bible déclare to rendre grâce epai ya nzambe na makambo nyonso dans toutes choses rendez grâce à Dieu oza korendre grâce na nzambe bakolo na peso merci obeleme ozopesa merci Seigneur je t'adore mpona babienfait na yo naza kolouer parce que oza komérite louange mpe magnificence bamerveille na yo eleki ndelo na kati ya bomoi na ngai eleki ebele makambo ozosala eleki ebele makambo opesi ngai banzela na ezali insondable moto ya mokili akoyeba te ndenge oyo osalaka moto ya mokili akoyeba te ndenge oyo okangolaka moto ya mokili akoyeba te ndenge oyo olimbisaka moto ya mokili akoyeba te ndenge obikisaka moto ya mokili akoyeba te ndenge opesaka basi oyo bazangi mabota moto ya mokili akoyeba te oyo ndenge oyo oyo omatisaka baoyo bauti na bafamille ya babola moto ya mokili akoyeba te oyo yango nde kopesa merci obelemeza kopesa nzambe merci oza kokurune place okutami na kati ya midalelo ozotombola bekombo na ye nzambe oza malamu nzambe oza monene nzambe ndetolama na yo semba bilokota molokoti biloko na kati ya fulu yo opesaka valeur yo opesaka dignité yo opesaka gloire yo opesaka honneur yo opesaka équilibre yango napesi yo merci yango na eleve kombo na yo na kati ya midalelo naye kotombola kombo na yo koleka biloko nyonso nzambe oza monene nzambe oza makasi obeza kotombola kombo na nzambe na place okotami na kati ya midalelo eza kopambola monene na ye ezoloba nzambe oza monene libanda na moko azali te le premier et le dernier merci nzambe ya bomoi merci nzambe mokili merci nzambe na nguya merci nzambe oyo soki ozalaki te menga nazali te osepela kosala nga te nazala nyama osepela kosala nga nzete te me osala nga moto na elilingi na yo na peso merci soki yo te menga nazali susu te soki yo te menga na beka te soki yo te menga na bonga te soki yo te menga na pengwa soki yo te menga na kufa na peso merci obemeza kolue nzambe place ozali na maloba kitoko ozokumisa bozalisami ya nzambe makambo kitoko nyonso asalela ozopesa kombo na ye lokumu oza konetola ye na circonstance nyonso dans le bonheur dans le malheur nzambe etikala nzambe nzambe ya ntango nyonso ya ntango ya kozanga ozalaka nzambe na ntango ya matanga ozalaka nzambe na ntango ya bisengo ozalaka nzambe na ntango ya maladi ozalaka nzambe na ntango ya échec ozalaka nzambe na ntango ya humiliation ozalaka nzambe circonstance moko te na sa mokili elongola bonzambe na yo parce que comme le maître des temps et des circonstances ezala na elanga ozalaka nzambe ezala na kati ya bitumba ezala na kati ya batempete ya maladi ezala bakombo maladi oyo ezali kotungisa mokili mobima ekosilisaka bonzambe na yo te ekosilisaka valeur na yo te ezala maladi oyo balobi minganga baza kokoka te motu moko aza kobika nango te ekosilisaka bonzambe na yo te ezala bitumba oyo eza kobeta mokili mobima masasi ekosilisaka bonzambe na yo te ezala nzala ekoti mokili mobima suka na suka ekosilisaka bonzambe na yo te ezala bibembe eza kokufa par jour 1000 10 200 400 ekosilisaka bonzambe na yo te ezala misala ekomi pasi na sa mokili oyo ekosilisaka bonzambe na yo te ezala bambongo ekomi pasi na
na sa mokilo ezala basi na basi baza kobalana ekosilisaka bonzambe na ote ezala mibali na mibali baza kobalana ekosilisaka bonzambe na ote ezala moto oyo kelaki na elingi na akomi kosangana na banyama kobalana bambwa ekosilisaka bonzambe na ote ata likolo na babele ekangami ekosilisaka bonzambe na ote yo ozali nzambe okotikala nzambe obongi na bonzambe okotikala nzambe liboso na yo moko akozalaka te nsima na yo moto akozalaka te obemeka koleve nzambe ezala mobali ya boyi yo ekosilisaka bonzambe te ezala ozangi mokanda ozangi mosala ekosilisaka bonzambe na yo te nkolo na bamoi okotikalaka nzambe na ngai nakokumiso na kati ya pasi na kati ya bisengo na kati ya kozwa ezala nazangi mabota nazangi mongo nazangi mosala ekosilisa bonzambe na yo te kasi na bongo na ngai okotikala nzambe na ngai nzambe ya ntango nyonso naye koadore yo nzambe ya ntango nyonso naye koeleve yo nzambe ya ntango nyonso kumisama na yo nzambe ya ntango nyonso zala nzambe mpo na ngai zala nzambe mpo na bana na ngai mpo na bakokolo na ngai zala nzambe vi na ngai mobimba kino bompaka na ngai kino bopangi na ngai ozala nzambe ya libela mpo na tela na ngai nalingi yo nzambe nakokabola na yo te eloko moko te na sa mokili ekokabola ngai na bonzambe na yo ezala pasi ezala kozanga ezala lelo ezala lelo ekoya kuna eloko moko te ekokabola ngai na bonzambe na yo banda nakutana na yo banda nayeba yo namona nyonso pamba namona batango nalekisa pamba namona bambiance nasalaki pamba namona basuccès nasalaki pamba namona badistraction pamba liboso na kombo na yo mpona koyeba yo nzambe ya bomoi na pambolo na kati ya media ya lisusu obelembi otombola nzambe ya bomoi oza kokorone place ozali na kati ya media lela oza koeleve kombo likolo ya bakombo nyonso likolo ya badomination likolo ya circonstance nyonso likolo ya bisengo ya mokili likolo ya bapasi ya mokili likolo ya milulu likolo ya bokonzi ya mokili oyo likolo ya basiksa ya mokili likolo ya bagloire ya mokili nyonso oza kotombola bele kombo na ye emata likolo na nyonso etomboma likolo na nyonso oyo atomboma toye kotombola yo oyo atombolaka toye kotombola yo nkolo mabele toye kotombola yo nkolo moi toye kotombola yo nkolo sanza toye kotombola yo nkolo minzoto toye kotombola yo nkolo mopepe toye kotombola yo likolo na nyonso parceke mokili oyo eza ya yo mokili milimo nzambe ya mabota nzambe ya bikolo toye kotombola parceke oza kaka se yo moko na ndenge ya kosala oza se yo moko na elobeli na yo oza se yo moko na ndenge ya kolibisa oza se yo moko na ndenge ya bolingo oza se yo moko na ndenge ya justice oza se yo moko na ndenge ya fidélité oza se yo moko oza incomparable moto moko te tokokokanisa ye na yo nzambe ya baboye tala ntina toye kotia likolo na nyonso merci Seigneur Jésus merci Seigneur Jésus peke komibwaka bongo nasila makolo na nzambe nasila kopambola nzambe oza komibwaka babongo nasila makolo na ye na kati ya media lela oza kose repentir moyondomene na nkolo kosenga mawa na nzambe parceke nzambe oyo toza kobolela limo santo liboso na eloko ambindi epusamaka te toza kosenga mawa na ye na kati ya bomona yo lisusu na kati ya bokola lela oza koimplore miséricorde ya nzambe nzambe na mipusa minasila makolo na yo na kati ya bokola lela koimplore miséricorde na yo mpona oyo nyonso eza kati na bobo na ngai nasengi pardon parceke nabebisa mibeko na yo nasengi pardon parceke nalingi kaka kobolela kosenga yo biloko mikolo nyonso me nazalaka ntango ya kokumisa yo te nazalaka ntango ya konetola yo te nzambe nakosenga pardon Seigneur Jésus mpona ntango na ngai nyonso napesi kaka mpona baoccupation na ngai ntango na ngai napesi kaka mpona mosala na ngai ntango na ngai napesi kaka mpona mobali na ngai mpo mpona bana na ngai me ntango oyo yo nzambe napesako ntango moke me nasengako biloko ebele belemele Seigneur kozozala sense liboso ya nzambe parceke nzambe ayebi nyonso nzambe naza koreconnaitre nasengaka yo tro me nazwaka ntango moke mpona kopambola yo yona kosenga mawa nkolo na bamoye limisanga na faso na nga kosambela oyo eza kaka mbala moko na bali kosenga biloko limisanga nkolo ozomerite na komisako mikolo nyonso ata nazwi te ata nasengi te ozomerite oyanga louange oyanga adoration mpe bana koyaka liboso na yo lokola ba 24 vieillard na ba 4 être vivant oyo balembaka te kokumisa yo butu na ntongo na pokwa bazokumisa yo mikolo nyonso bongo ngai moto ya pamba oyo nasa mokilo pourkui mpe nazwa ntango kokumisa yo te nzambe limisa ngai ekolo limisanga nkolo nazozwa mokanda komana mpe kokumisaka yo ntango nyonso ava kobondela nazwaka ntango akokumisaka yo ebele ya konetolaka yo mikolo nyonso ata na kati ya voiture na ngai ata naza kolamba ata naza na mosala naza na kati na train na baekutere na ngai natiaka bongo mpe maloba na yo mpe na bana mpe koadore yo kotiaka mpe banzembo na yo ya adoration louange na kati ya voiture na ngai na kati ya salle de bain na kati ya salon na ngai esengeli ya bana kokumisa yo nzambe ya mokili nyonso nzambe ya nyonso nakosenga pardon mpona kozanga vie ya prière ozosenga mawa na nzambe nzambe nazosenga mawa na yo na kati ya media lelo
olimbisanga mpona oyo nyonso ekutami na kati na ngai na bapromese napesa oyo nakokisa te bapromese napesa bato nakokisa te obeleza kosenga mawa na nzambe mpona baporte d'entrée nyonso yo ofungoli na baengagement yo ozwa yo onora te oyo nyonso esalami na kati ya vi na obelemela leseni oyo epesi bonisata na nzela lelo oza kosufrir oza kosibi baconséquence ya makambo oyo osalaki ya baengagement yo ozwaki epai ya songolo pakala ya relation moko okotaki yo onora yango te ya promese moko opesa moto yo onora yango te moto wana azwa nzela akotela apati ya promese alobi yo olakaki libala otikelaki sasa 2 ans 3 ans yo bali mwasi mosusu olakaki boko obala na ozalaki sheri ya bomwana yo bala mobali mosusu obala mwasi mosusu otika ebongo na kibiba obelemena le seigneur oza kona kosenga mawa na nzambe mpona baengagement nyonso ozoloba eloko na nga nkolo ya kosenga o mawa na mokolo ya loso eza na mwana mobali eza na mwana mwasi songolo pakala oyo alobaka mpona tie na nga so ezali na motu songolo pakala eza na famille na nga oyo nalaka eza mbongo napesa promese na ya honora te ezala mosali ya nzambe ezala engagement nazwa epai na yo moko nzambe na honora yango te yango nde efungola porte lelo aza komikisa na sa makolo na yo kosenga mawa mpe koretire engagement wana nkolo na bomoi mpe na korepare ete na kohonore engagement na koloka korepare obelemi okende korepare na moto oyo olaka okende koyebisa ye nazwa te na kopesa mokolo na kozwa obe nazwa nango lisusu te okende koyebisa fiancé oyo olaka okende koyebisa ete na retire maloba na oyebisaki yo na retire engagement na si na bali otoyoka na malamu tokabona na malamu totikala famille totikala baconnaissance obelemi oza kende kosenga mawa na nzambe mpona baporte d'entrée badroit oyo opesi moto aza kolakela parce que yo moko oprometaki ye azwi nzela kokota parce que bozalaki ne 10 ans bozalaki ne 20 ans bolobalaki maloba bobalani te azwa koloba azwi bongo apui azwi nzela kokota apartir ya baengagement ozwaki oza komplele miziriko ya nzambe obelemela le seigneur loba nzambe nazosenga mawa na yo nkolo na bomoi limbisanga nkolo na bomoi na oyo nyonso nasalaki limbisanga na baengagement nazwaki limbisanga nkolo na bomoi mpona ndimaki naza koreconnaitre nazali ingrat nazwaki aide epai ya moto songolo pakala nazali non reconnaissant malgré ya salela ngai malgré ya sunga ngai nazali ingrat obemele seigneur natika mwasi wana natika mobali wana nazwaki engagement na honora te obelemeza kosenga mawa na nzambe na kati ya tonga lelo na nyonso oza koyebisa nzambe na oyo nyonso oza nango na kati ya motema na yo ozali toujours insatisfait na oyo nyonso nzambe apesaka yo nzambe asalaka nyonso mpona keno eza toujours insatisfait oza kone kosenga mawa na nzambe ebelemene le seigneur na kati ya midele lelo nzambe alimbisa yo bato yo tika na badefo bato yo tika na kidiba bato yo ozokisa mitema oza kose repentir ba nzambe eza kose repentir na kati ya mokolo lelo sokola motema na ngai sokolaka na masumu nyonso oyo ezali koni na inconi nettoyer nzoto na ngai nettoyer lolemo na ngai nettoyer matoi na ngai nettoyer monoko na ngai nettoyer maboko na ngai na baimpurité nyonso bosoto nyonso maboko na ngai esala matoi na ngai eyoka bosoto nyonso nzambe na kati ya milele sokola matoi na ngai sokola motema na ngai sokola miso na ngai parce que olobaki ozali mosantu tozala bongo bosantu na kati na nzoto na biso olobaki corps ame esprit na biso nyonso ezala kosantisama nkolo na bomoi eloko nyonso eza na kati ya nzoto na ngai ezali ya kobeba nkolo na bomoi surtout monoko na ngai elobaka mingi nkolo sokola lolemo na ngai matoi na ngai eza koyoka makambo ebele nkolo sokola matoi na ngai maboko na ngai esimba bisimbatima nkolo sokola maboko na ngai miso na ngai bilula lola nkolo sokola miso na ngai motema na ngai makanisi mabe omemeza koyebisa nzambe asokola longola impurité nyonso senga pardon bemele le seigneur oyebisa nzambe limisanga parce que natambola mabe naloba mabe limisa oyo nyonso ngai nazwi na kati ya nzela papa na ngai na nzela baboti na ngai naza kose repentir kolo na bomoi obemeza kose repentir na baliance osalaki na bashoi yo osala eza ya mabe na badesizio yo osalaki ozwaki eza ya mabe eza kosenga pardon epai na nzambe mpona bandoto baboza kolota mpona biloko ya bato yo ozwa ofuta te ozwa niongo ya moto ofuta te ozwaki engagement olobina kofuta okanga portable oza na baniongo ya bato bana kishasa obelemele seigneur oza kosenga mawa na nzambe lobankolo eza kose repentir parce que nandebaki kofuta me nafuta te kino lelo naza kose repentir parce que napesa moyini satana occasion ya kodétruire vie na ngai napesa mokolo biloko na occasion mpo amodiri nganga moko parce que nazwaki biloko na ye naza na niongo na ye obeme eza kose repentir parce que yo opesa bongo moyini satana occasion okendaki kokota epai oyo esengaki kokota te okendaki kobala epai oyo esengaki obala te okendaki kobota epai oyo esengaki obota te okendaki kokota na famille oyo esengaki okota te obeme eza kosenga nzambe mbango mpona barelation nyonso oyo nyonso okendaki kotia
motu ba contact ba connexion nyonso uyu ukene ko tia motu sa ko la volonté ya Nzambe lelo uza ko subir ba conséquences et comment ko regretter pourquoi na botaki na ye pourquoi na lingaki pourquoi na liaki na ndako na ye pourquoi na lataki bilamba pesa ki ngai pourquoi na dimaki ko zwa mbongo na ye pourquoi na dimaki ko tia na ndako na nga oh bien le Seigneur pourquoi na dimaki ko s'associer na ye pourquoi na dimaki akoma camarade na ngai pourquoi na dimaki aki fiancé pourquoi na dimaki akanga lopango pourquoi na dimaki akene ko se présenter pas ba bote na ngai pourquoi na lobela ki ne je t'aime oh moi ne bene na nkolo na katamida lelo uza komi kitisa na sama kolona Nzambe uza ko Nzambe uza ko se repentir pourquoi na komi ko se repentir lelo uza ko se repentir pona kene ko ndima kokota esika wana o na tuna ko Seigneur uza ko se repentir parce que la joie qui mbonga mobali wana mais lelo to balala na été na komi ko se repentir lelo uza ko se repentir ozo ki ba cadeau na bo balala na été on ki biloko na restaurant bo balala na été ata ko na ndako na uza ko se repentir na ba engagement nyoso na ba porte nyoso yo fungola ki mwango bena nkolo lelo mutu wana azwa bongo occasion kokota kama ko lakelo mabe albila kumbake ngamuta kumbake na poto ngamuta pesa ke mukanda sala ngamuta ebezo ke na ndako na ngai suki ngate alinga ko telenga na kata poto oh bebe na lesene aluwa kami kolonioso abi bari ko lia na ndako ne butu tongo pokwa ko lia epana lelo bozu pesa mo kabwani mukande pesa mo kabwani uza ko mi bwaka na sema kolona Nzambe na kata bidela la o bebe na lesene sina ba na Nzambe place ozale wankolonga moko na pesa bango droit na pesa ki batwa na bango moko baiki epana na tenganya na kenake pana bango naza ko se reporter na kata bidela la parce que na pesa batu mingi occasion pour bakota na vie na ngai na pesa batu mingi occasion pour ba condamner ngai ba juger ngai na tsenga ma wankolo ba moy limisa ngai parce que na fonda ki porte na temps na répondre ki na fonda ki porte parce que na pesa ki réponse mabe na ko na motamo ya satana parce que na ndima ki na zo téléphone na répondre oh bébé le Seigneur ce que qui téléphone mukolo na te makambo na ikotate uza ko ko senga ma na Nzambe ba Nzambe la senga pourquoi na fula ba porte nyonso wana nazo regretter pourquoi na nimaki ami na Facebook nazo regretter pourquoi na take bongo na relation na contact na mobile na ngai na ko regretter pourquoi na nimaki na kene ko vanda na ndako na ye lelo yo ko mokolo mikolo nyonso o bongo bele na nkolo uzo senga ma na Nzambe ko nkolo nazo regretter pourquoi na bota maki na mboka wana pourquoi na bimaki na kata famille oyo ngana bota maki ngana pula kina bimana kata famille te mais Nzambe yo sepela kina bota na kata famille ya bon doki famille ile kila mama ben kolo na bamoye nazo regretter kaka nkolo bamoye milika mozate Yesu yo pege ngai sokola ngai ya mobimba na ngai sokola ngai na onyoso bat bazoloba sokola ngai likola ba jugement nyonso sokola ngai likola makambo nyonso maloba nyonso bat bazoloba contre vina ngai baona liaki na bandako na bango baona meleki na bandako na bango ezala moto wa boko la kingai azoloba ngabu na boko la ke ezala moto afutele kinga minevale ezala moto nyonso akontribue ki pona tena nga kolo o lelo za koloba soki yetenga na komate na poto soki yetenga na sisa kela cité o bemela le Seigneur ko bisa nkolo asokolo parce que bat baza koloba ba cousin ba neveu place au bota makina ba camarade kate tout le monde parle sur toi bazoloba ba pona tena yo camarade kene kala na poto benga kate atako tindelo kwa tinda kate baza koloba na koko mwasi baza koloba na papa botayo na noko tata mwasi ba neveu ba cousin tout le monde baza ko blâmer yo na siba mo Kongo bile le Seigneur voilà pourquoi ça ko porter ba cauchemar na butu bola la malamu zate ba porter ça ko kama parce qu'il y a des gens qui parlent bazo zwa droit ba bitu za la vie famille moko bazo zwa droit ba bitu kola ki esika moko bazo zwa droit bazo lo to ki quartier moko bazo zwa droit ba lubi aza neve na ngai aza kusela nga o bile le Seigneur la kata bile le zo sena be makila azo zwa droit zo ba aza ki mwasi na ngali boso azo zwa droit zo ba aza ki mobile na ngali boso ngana aza ki fiancé na ye ozo sena kaka makila na Yesu Christ Messia braso kutamina kaka milera et sang de Jésus et quand la porte nyonso et sang de Jésus et quand la nyonso zali ba porte au forama ou ba waza ko kotela mama ponde de longo na ngai papa senga makila Yesu Messia braso kutamina kaka milera makila Yesu Messia ke ko kanga ba porte nyonso et ke ko longo la nyonso ba accès nyonso inaza ko joie aza kokotela mpona kosaisir ame na ngai mpona kolokalize ngai mpona koatteindre ngai nazobelelala
le sang yesu pour makila pour la tina bomona ngai moloba le kulubana kata mukana Apocalypse 5:9. Jésus-Christ a versé son sang pour nous racheter, peuple de toutes les nations et de toutes les tribus. Nous avons sénat makila na yesu et que pour racheter na kata bedela o nyonso zo bo malibanda pour na zalaki na bango makila moko pour na kola na bango quartier moko pour na botama na dibo na bango o pour na zali mwana mama leki mwana tata moi c'est la ancien partenaire ba camarade bo mwana o nyonso baza kuluba kankolo o nyonso na leki na bango esika moko bazui droit pour na kokota na kata bo mwana tikete makila na yesu. Le sang qui a coulé sur la croix, aux autres kama kila na yesu Christ Messia, et bien là qu'on ko effacer et quand va accès nyonso, ouverture nyonso, obéir le Seigneur la Bible déclare, la malédiction sans cause et sans effet. Mais la Bible déclare aussi Christ nous a racheté de la malédiction de la loi. Aux autres ko sila kama kila, ma bolo na tabe na 4 Romains 8:33 qui nous accusera ce Christ qui justifie ma Christ Messia et que ko sokole que ko effacer ba acte nyonso. Oh, nous sommes là parce que nous avons vu parce qu'il était écrit dans Colossiens 2:14 Christ a effacé tous les actes dont l'ordonnance est à condamner yo ba acte nous sur ça qui ba engagement yo joie qui ba promesse yo joie qui ba nyongwa batu ezala makambo papa no mama no asala qui ezali ko condamner na célibat ezali ko condamner na blocage ezali ko condamner na échec par lui papa na ende asali bongo source papa na ende azwa ki moi c'est batu bango unyo so ba ko la pendeng yo ana oh bébé le Seigneur be makila na yesu spécial ozo pone le longo na ngai ozo belela makila na yesu masia parce que makila etanga pona tina la cause na yo makila ni se pesi yo possibilité que ne ko effacer ba condamnation nyonso ko lo ba décret ba acte nyonso ozo pone le longo na ngai ba ko zo senga makila ozo pona pona ngoma na Golgotha et que ko effacer ba acte nyonso maloba nyonso ngana loba ba engagement nyonso ngana joie ba promesse nyonso ezala ba alliance nyonso ezala ba accord nyonso o ba boti na nga basala o ba kokola nga basala ezala ba action nyonso ba crime nyonso ba sofo makila na papa nanga ba crime sexuel nyonso ba péché sexuel ya ngai moko ya papa nanga ya ba koko nanga ba idolâtrie da bango ba crime nyonso bango basala ki o ezuli uzali ko réclamer o condamné nga na mort prématurée et condamné nga na stérilité et condamné nga na échec na limitation na blocage makila na o Jésus o sopana effacer ba acte wana effacer yango lisusu lelo effacer o bébé le Seigneur peut ko sakola na monoko za ko basata ozana droite ozana droit ko condamner ngate parce que makila esopana makila esombanga o bébé proclamer la parole de Dieu oza ko proclamer la parole de Dieu oza ko taisa sata na droit na yo ozo basata Dieu menteur ozana droit ko condamner ngate yesu asa effacer ba acte wana asa effacer ba alliance wana asa effacer ba promesse wana asa effacer ba engagement wana asa effacer ba avortement na salaki asa effacer ba adultère na salaki asa effacer ba ibinangai asa effacer ba nyongwa papa nanga oh bien le Seigneur la puissance de la parole de Dieu on a proclamer kaka la parole wana yesu asa effacer ba acte wana tu es menteur tu n'as plus droit de me condamner à la mort de me condamner à la jette au célibat tu n'as plus droit de me condamner à la malédiction parce que c'est fait malédiction pour moi c'est la croix de Golgotha na rejeté o nyonso ezali kolona ngai na kombo na yesu Christ masi apeke ko bebisa bongo bandoto nyonso bokesede oza kolandela yo bandoto nyonso ya ténèbres bandoto nyonso ya compliqué oza kolandela bébé le Seigneur o baza ko valider mikolo nyonso baza ko renouveler ba alliance baza ko bakisa yesu babi yoza na biloko na kati na nano yambola malamu te pourquoi et d'autres les dit se répéter et se répéter 2 fois, 3 fois, 4 fois, 5 fois, parce qu'il y a des choses que tu n'as pas encore repenti, que tu n'as pas encore brisé, que tu n'as pas encore renoncé, que tu n'as pas encore eu la révélation. Voilà pourquoi on a 4 000 là. Au pont de le longo na ngai. Pour que ko bemi sa bandoto nyonso rappel, bandoto nyonso tu exécution, bandoto nyonso tu ba renouvellement à alliance, il y a activation à alliance nyonso za ko se répéter. Ndoto mo connaît se répéter 4 fois, 5 fois. Na 4 000 là. Na zo na combo. Ou ya Yesu Christ nako révoquer nako supprimer bandoto nyonso ya réclamation onaza ko bemona mikolo nyonso place na bota make nazo mona mikolo nyonso camarade abo mwana nazo mona mikolo nyonso o bébé oza réclamation bandoto ale passé bandoto ale so neyo kolaki bandoto ale so camarade wana bandoto ale so mwasi wana mobali wana il y a cela 10 ans fait abo kabona na ye ça va ko répéter toujours même songe même rêve parce qu'il y a des choses na 4 000 ans ozo pondé le longo na ngai
konake kobrise alliance nyonso salama ndoto nyonso baza korenouveler mikolo nyonso na moninga bomwana na moninga kelasi na mwasi akala na mwasi liposo na esika na botama na esika na kolela na lopango na botama na esika bakunda motolo na ngai nga nazobondela na midi ya lelo nazobrise ndoto wana na brise alliance wana na détruire yango mama pebisa papa pebisa alliance caché nyonso oyo baza korenouveler mikolo nyonso na bandoto baza kobandela yango baza kozongisa yango obrise na ntongo na butu omoni après 2 mois omoni yango lisusu après 6 mois obeme na kati ya midi ya lelo eza kobuka kokata ndoto nyonso eza kose répéter 1000 fois 10 fois oyo nyonso nayebi source te nazobondela na midi ya lelo naza kobrise ndoto wana ndoto ya bomwana ya kamarade ya bomwana ya mobali ya liboso ya mwasi ya liboso onga na bonaka mikolo nyonso ya papa bana tokabwana na ye ya mama bana tokabwana na ye mama pondela ezala ndoto ya église akala osobima na église wana omimonaka toujours na kati ya église wana omimonaka toujours na paster wana mama pondela papa pondela ezali renouvellement alliance etikala okabwana na nzoto me na molimo oza na ye okabwana na nzoto me na molimo obima te oza kokende kobrise yango na kati ya bilalela oza kobrise connexion wana oza kobrise attachement wana par le sang de Jésus ozobrise mama pondele longo nanga ozodétruire nyonso esalama esika wana o nyonso yanga etikala esika wana o nyonso yanga esalama esika wana o nyonso yanga ebomwana esika wana o nyonso yanga bakunda esika wana o nyonso yanga ekele epa ya motu wana onga na lotaka nyonso tolobanaki nga na ye nyonso tosalaki nga na ye onga na yebi te onga na bosana oyo azwa nzela ya kolandela ngai na kati ya medalelo naza kobrise yango nazodétruire connexion maléfique alliance maléfique ezala lien d'âme nyonso ezala lien d'amitié d'enfance ezala lien d'amitié d'école ezala lien d'amitié ya moto ya quartier moko ezala lien d'amitié ezala lien nyonso ki frère na sœur ezala lien entre nga na pasteur wana ezala lien nyonso seulement entre nga lien nyonso spirituel lien nyonso charismatique eza kobrise na kati ya milelo par la puissance et l'autorité du nom de Jésus. Les choses anciennes sont passées. N'a brisé, n'a détruit, n'a brisé, n'a brisé, n'a détruit. Oh, mais vous avez détruit l'alliance, vous avez détruit le renouvellement alliance, le renouvellement de vénios, le renouvellement de promesse. Tant que vous avez renouvelé promesse, vous avez renouvelé alliance, vous avez brisé alliance, vous avez renouvelé na lopango famille, na esika na botamba, na mobala liboso, na papa bana, na mama bana, yakala, na kata connexion par la puissance de sang de Jésus. Et la bomela na makila, kata connexion wana. Et la bolobana maloba, kata connexion. Bomela na masoi, kata connexion. Boshana ki bilama, kata connexion. Et la bolona ki mbetu moko na camarade wana, kata connexion na kombo na Yesu Kristo basia. Ozo pebisa, attachement d'âme etikala. Ki camarade ba butu. Et beba. Qui camarade de commande à boto, n'a pas brisé alliance nyonso, n'a pas détruire, et la activation qui ne peut pas activer biloko yo lia qui micro nyonso baza ko baki sala kata bandoto, ole ki biloko là, c'est là 20 ans, c'est là 10 ans la fête dans matanga, place au botama nanda kwa nganga micro nyonso za ko mikuta ko parce que za biloko yo lia qui, et za la kata li bomona yo, ozo briser renouvellement nyonso, ozo ko briser activation qui doki nyonso ko ta paté loko na lia, on a bondé la malamote, et za loko na somba na wenze, na somba na zando, na lia na fête, na lia na matanga, nadia nanda kwa mama, nadia ifa ba camarade, nadia la kata lingomba bidialia, nadia ko brisa mo par la puissance dans le sang de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Na kombo na Yesu Christ Messia. Na kombo ya Yesu Christ Messia. Pe bana komisi pana makila na Yesu Messia. Bana komisi pana makila na Yesu Messia, makila bana ko protéger yo. Makile bana ko kanga baksenyo so pour toujours au nom de Jésus pour la présence la volume mo santo ce que bana ko posséder au place au côté na media là ozo boni le longo nga bana ko senga volume mo santo bana ko zo possession bana ko zo contrôle bana ko dominer kati na yo ko zo esika nyonso étranger nyonso bana la kati na yo volume nyonso alliance nyonso za nzambe te bana ki ko dominer o nyonso la ki au pouvoir o nyonso régna kati no le na kati avina ozo ko senga présence sa volume mo santo place aux allées et longo nga vous obéissez la présence, vous avez la secours, vous avez la intervention, il y a le santo, il y a le sungayo, il y a le tanto, il y a le tambosayo, il y a le santo, il y a le posséder, il y a le contrôle de l'âme, il y a le contrôle de la barobangai, il y a le contrôle de la conscience, il y a le pèse la révélation, il y a le pèse la direction, il y a le banga de katinanga, il y a le pèse la vie adoration, vie louange, vie repentance, oh béni le Seigneur, vous avez le
Molimo Santo apeso molimo ya maîtrise. Ozala mutu azala maîtrise de soi. Ozala mutu azala limemia. Ozala mutu akomikitisa pate nzamba lingaka bato lolendo te. Dieu résiste aux orgueilleux. Oh bébé lesténé eloko mabe lolendo. Dieu résiste aux orgueilleux. Ibisa molimo Santo apeso molimo ya humilité. Abana ko briser yo. Obana ko bukana. Lolendo esila. Makanisi orgueil esila. S'humilier sous la puissante main de Dieu pour tes amis à tombola yo oh mon Dieu car la Bible déclare l'orgueil précède la chute aux accords Seigneur le beau sang toi joie possession et accord avec lui yo après chose à la moto humilité aux la moto à mikitisaka au mikisali corona nyonso liboso na nkolo liboso la mobali na yo liboso la maloba na nzambe aux la moto komikitisa na o nyonso zali ya bonzambe aux la moto o ya komikitisa liboso la loboko na nzambe aux ko senga bulu mo santo bongo apeso capacité wana bana de l'or omikitisaka ntango nyonso yesu asala yesu atombwama na kati na vina yo peke kotika bongo mokolo lelo na kati ya loboko na nzambe ete nzambe azwa bongo direction nyonso na loboko na ye nzambe akompagne na nyonso kosala nzambe azala nzambe no na bisika nyonso kozala nzambe bimolisa na nyonso yo kosenga kasi parce que alobaki na maloba na ye topusama liboso ya ngwende ya bokonzi na assurance nyonso po obtenir bongo babesoin na biso nzambe alingi tosengaka bongo na limemia mpe na kondima nyonso ozali korekomande mokolo lelo na loboko na nzambe ozosenga posa motema na yo nyonso ozali tout ce que vous demandez en priant ozosenga epai na nzambe elongo na biso baso yo moko oyebi posa motema na yo melemene le seigneur ozosenga posa motema na yo ozala posa nango soki ezali libala oza kosenga soki ezali mosala oza kosenga ozala posa mokanda senga bo akopesa alobi demande on vous donnera ozosenga oduso na posa nango oza koprécise melemene le seigneur ozotanga eloko wana na kombo nango soki ozala posa ya bana mibale senga oza na posa motuka ya 4 place senga oza na besoin mosala ya CDI senga oza na besoin ya guérison ozoloba nzambe pasi na nzoto lekani naza na posa kaka lobiko naza na libala naza na mosala naza na mokanda me nzoto nanga pasi mikolo nyonso naza mpe senga yo opesanga nzoto kolongono parceke elobi na kati ya maloba na yo je souhaite que tu prospères à tous égards et que tu sois en bonne santé mais naza koprospérer na commerce naza koprospérer libala eza malamu mokanda naza nango me santé eza malamu te ozosenga epai na nzambe bemene le seigneur ozoyebisa nzambe kote santé naza malamu me kote libala mavanga kote mosala eloko eza te kote mbongo mpiaka na mpiaka kote mosala chômage banda nayaki na poto kimi eza te na libala mabote eza te ozoyebisa nzambe place azali aza koyoka yo tout ce que vous demandez en priant oyo na kati ya kondima nyonso ozosenga nzambe ozopesa ye dossier na place ozali bana bakangama na Kinshasa mobali na Kinshasa nga awa na poto bana motu pasi bana baza na kindoki senga epai ya nzambe obeme libala koswala mikolo nyonso senga nzambe apesa kimia mbongo libala epesamaka te senga nzambe asimba posha mobali asima motema fiança esali 10 ans esali 20 ans senga nzambe obeme toza na kati ya losambo mutu na mutu aza na kana ye obongebe na nkolo mutu na mutu aza na dossier na epesa dossier epai na nzambe oza na kati ya mbeto ya l'hôpital yebisa nzambe place oyo ezali place na nga te ifu nazonga na ndako nasali awa 3 mois 4 mois nzambe ifu nazonga na ndako obeme na butu na yo mikolo nyonso bakoshemar bandoto bacercle yebisa nzambe longola liwa oyo je ne mourrai pas je vivrai et je rencontrerai les œuvres de l'éternel Dieu nzambe nazala posa na bika na mona bana na nga bakoko na nga longola liwa oyo likolo na ngai ozopondela na kati ya minelelo ozosenga nzambe asalela oyo obemela le seigneur ozala posa mokanda yebisa nzambe asembola loboko na dosi na mokanda banzambe na boyi kosala dans les noirs ifunga na kota pe retraite pesanga oyo anga mokanda obelemela le seigneur ozala posa ndako yebisa nzambe ndako na ngai kolola bomoi place na kobondela malamu eza te na ndako ya bato mwana bondela malamu eza te na lali mingi na kati ya colocataire na lali mingi na kati ya basalo ya bato na lali mingi na kati ya foyer nzambe sembola loboko na yo nazwa oyo anga ndako nazala pe na adresse oyo anga moko parce que lobaki na maloba na yo Dieu honore ce qu'il honore nzambe honore ngai baseki nga mpe mingi na bandako ya bato valeur eza te obe oza kosenga nzambe apesa obongo kimia ozangi kimia banzambe epesa nga kimia mikolo nyonso finga ngai mikolo nyonso kokritike nga mikolo nyonso obemesenga nzambe apesa obongo ezala banyongo elekani yebisa nzambe apesa obongo makasi ofuta banyongo eleki ya likelema epai ya boye ya lete epai ya boye ya ndako epai ya boye obeme bafatira kola epai ya boye banyongo nzambe alongola banyongo mofuti banyongo ozosenga epai na nzambe na kati ya media lelo olingi nzambe asalela onini senga epai na nzambe ozala posa nini mibala botu baleki senga epai ya nzambe
tout ce que vous demandez en priant, Zamba Fongola, dans la Kacha Midela, à se manifester, bien le Seigneur. Vous avez pesa dossier et pas Yanzambe, vous avez la Kacha hôpital, vous avez la Kacha prison, Mobala Kiminda, quoi, Zélio Mbanda, Batese Kisi, à Kiminda, il a 6 mois, il a 10 mois, il a 1 an et 2 ans. À quand on a téléphone, 50 Zambé, Moussilimi Temba, le Bazambe, que personne ne sépare ce que Dieu a uni. Ngolo Sangi Sangana Mobali, Simba Motema Papa Bana Place, Azali, oh, bébé, les Seigneur, médias, les gens qu'on recommandait, sort, et pas Yanzambe, au lieu où on a collé la lela, au lieu où on a commis ta master de gauche à droite, et pesa et pas Yanzambe, et où vous avez posé la mona kata midela, fiançailles a changé ma fiancée 2 fois, 3 fois, ou à l'imosoi qui balake, oui, Yanzambe, Mbala Oyo, ou Manaju a Kenete, Simbelanga Motema fiancé Oyo, Yondo Sangi Sakamitema, ezala mokano na ngate, mais ezala mokano na yo, nyonso ko komela ngai, ezala mokano na ngate, ya banguna na ngate, ba jugement te, ezala maloba batu wata koloba te, ezala ba condamnation ba famille na ngate, ya batu ali banda te, ya batu ba ina ngate, même maso ko komela nga bana le lonzambe, ezala mokano na yo papa. Oh bébé, vous avez Sanzaba, ezala mokano na ezala na mettre l'hôpital au plat nazali, ezala mokano na ezala ba décision ba lobi divorce fait ça ba, ezala mokano, ezala zeme ba lobi ko se paraka na 3 mois, ezala mokano na ezala ba lobi na kolwa musala na ezala mokano parce que toi tu es le Dieu qui change le mal en bien. Nzambe à Romains 8:28 et toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Nzambe na peso merci pour la honneur social, na peso merci pour la biyano, na peso merci pour la exaucement. Na peso merci pour la volonté na yo ya modeko kokisema na peso merci pour la bio yuki lo sambo na ngai na kati ya midalalo na peso merci tikete grâce na bonheur et bana ko tambola na ngai tikete grâce na bonheur et bana ko accompagner na banalelo bisika nyonso na kozala na tango nyonso kino mokolo oyo yoko ko zonga na sambo kido grâce na bonheur elongwa te likolanda ko na ngai elongwa te likola vi na ngai elongwa te na kati na ngai et accompagner nga bisika nyonso na kati ya ndako libala na ngai na ba démarche na ngai na ba voyage na ngai na nzela mosala na nzela owenze na kata hôpital na isika nyonso na ba rendez-vous grâce na bonheur et bana ko accompagner nga nkolo na bomoy pesa ko senga faveur na nzambe sa distinction na kata vi na yo faveur ya nzambe za lokola elembo faveur ya nzambe ba ko se déclencher mikolo nyonso ekine ko éloigner mo pepe mabe nyonso matindeli yo ekine ko éloigner o ba plan nyonso ba projet nyonso ba saleli yo bien le Seigneur oza ko senga faveur ya nzambe na milialo elongo na ngai bien le Seigneur lokolo faveur no ya empêcher na kine ko kota na libulu batimoni faveur no ya empêcher na zungi sa dépense ba beba lokola na musala faveur no ya empêcher na zala mutabino baloba faveur no ya empêcher na kine ko kota na nyama faveur ya empêcher na leka na nzela wana bachelinga mutamo faveur no ya empêcher na kota na autoroute wana place ba bongise accident faveur no ya empêcher bana na ngai bakene ko lia bilialia faveur no elo wala bakolo na place o ba bongisi na kozwa maladi faveur na yo o bilibela le Seigneur ko senga faveur ya nzambe et empêcher yo okene ko sangisa nzoto na moto ko tikolo maladi et empêcher okene ko zwa bizo ko oyo sera ki ozwa te oza ko nzambe faveur na yo nzambe et couvrir nga et protéger nga contre ba attaque contre ba menace faveur na nzambe et pousser nga bato malamo faveur no nzambe écoute ntsanga bisika bien faveur no evande sanga bisika malamo faveur no esala ete nyonso na kuluba bandima nyonso na kosimba epambama faveur na yo ezala bongo attaché likola bo mona ngai na tango nyonso peza ko senga makila oyiso pana na ngoba kolokota ezala bongo protection na yo uza ko tala lemba makila na yeso Christ Mesia likola biloko la yo uza ko tala makila na yeso Christ Mesia na ba fakte na na ba dossier na na ba seve na yo na ba mikana no ba document na yo so place za na kati na maboko ya ba administration uza ko tala makila na yeso Christ le sang de Jésus Christ le couleur ndako na yo tia makila likola voiture na yo boîte à lettres tia makila le sang de la dio oso pone le longo na ngai likola za ko appliquer makila na kati ndako na ngai likola mbetu na ngai likola voiture na ngai likola boîte à lettres na ngai likola esika nyonso na ba congélateur na ngai za ko tia makila na yo yeso Christ na ba frigo na biloko ngana ko lia kana ba nzungu na ngai ba sai na ngai obele me tia makila ono so la ki polier na moi na butu makila ba ko sopa na même na ba poignée à porte na ngai na ba mira ndako na ngai e bongo na makila ba écriture nyonso ba komina ba mira ndako na ngai ba numéro nyonso ba code secret nyonso mina tia porte ndako na ba mira ndako na ngai o miso ba temona kate na za ko effacer ngo pas de ça obele me effacer ngo pesa ko tia couleur makila na ba mira ndako na ekele ko effacer ba écriture ekele ko effacer ba numéro nyonso
ya ténèbre batie na porte ya ndako batie na bamira ya ndako batie na boîte à lettres na yo oza koefasa yango par le sang de Jésus bakeleki na kolongola nyonso bacode secret nyonso basigne ya identification maléfique nyonso oyo batia na ndako na nga batie na numéro ya telefone na nga batie na kati ya biloko na nga naza kobelela be le sang de Jésus likolo ya mbetu na nga na kati ya bagrand besoin bapeti batoilette na kati ya ndako na nga na salon na badivan na nga na télévision na télécommande na contact à voiture na portable le sang de Jésus est décontaminé et désenvoûté et détruit et neutralisé point de contact nyonso marque nyonso oba marqué territoire na bandoki na kati ya ndako na nga ezala englouti par le sang de Jésus-Christ de Nazareth na komona Yesu Christ Messie de Nazareth au nom puissant de Jésus na komona Yesu Christ Messie peke ko détruire na midi alelo uyo ko détruire réclamation nyonso na lien ya makila ya famille bazo réclamer babibu famille na biso tozalaka bongo te famille na biso tozwaka eloko te famille na biso tobalanaka na ekolo te famille na biso ebengama te totonga ebengama te tokende libala pendant 10 ans 20 ans famille na biso ebengama te oyo tobotaka bana bazalaka vivant famille na biso ebengama te tovivre na âge ya 70 ans okoki kobrise na kati ya midi lelo réclamation nyonso euti apati ya lie ya makila yo oza nango makila ya famille ozobondela elongo na ngai nkolo ozobondela na midi lelo nayi kobrise réclamation nyonso oyo ezoganga na kati ya makila na ngai réclamation nyonso oyo ezolanda makila oyo ngai naza nango réclamation nyonso oyo ezoloba na kati ya makila na ngai oyo ezoganga butu na ntongo na pokwa ngai nayebi yesu yoso mpo makila mpo na tie na ngai makila na oyo yesu Christ Mesia ekende kodétruire mongongo nyonso ekende kodétruire réclamation nyonso ekende kodétruire maloba nyonso oyo eza koganga na kati ya makila na ngai oyo nyonso baenregistra na kati ya makila na ngai oyo mama bondela na kati ya ntongo lelo bondela na kati ya media lelo na kati ya makila no baenregistra makambo mama no basalaki baenregistra makambo bakoko no basalaki baenregistra makambo nyonso ezala baenregistra célibataire baenregistra mort prématuré baenregistra malédiction eza na kati ya makila na oyo belebe baenregistra ozali mwana nganga baenregistra makila no outa na famille inceste na kati ya media lelo oza kokende kodétruire yango par la puissance dans le sang de Jésus mpona te kodétruire réclamation nyonso oyo ezoganga oyo ezoloba na makila oyo ngai naza nango makila oyo ya kinchure makila oyo ya inceste makila oyo ya idolâtrie makila oyo ya mwana nganga makila oyo ya libabe makila oyo ya botutu makila oyo bebe kende kobrise eza na kati ya makila ezali stérilité ya makila ezali veuvage ya makila ezali célibat ya makila ezali pauvreté ya makila ezali kindoki ya makila ezali échec ya makila oza kodétruire par le sang de Jésus-Christ oyo nyonso eza na kati ya makila na ngai makila ya mabe makila ya botutu makila ya célibat makila ya veuvage makila ya blocage makila ya maladi oyo ngai na mema oyo eza kati na ngai ngai nazobondela par la puissance dans le sang de Jésus nazodétruire réclamation nyonso oyo eza koganga oyo ezolanda makila na ngai oyo ezoloba na kati ya makila ya papa na ngai makila ya mama na ngai makila ya koko mwasi makila ya kindoki makila ya échec makila ya blocage makila ya divorce makila ya inceste makila ya stérilité nazodétruire par le sang de Jésus mama bondela papa bondela oza koarrete mongongo ya réclamation oza koarrete mingongo wana eza koganga na kati ya makila eza na kati ya makila ezoloba okita omata toza na kati ya makila ya biso makila oyo ya ngai obelemela le Seigneur na kati ya minanelo oza koproclamer la parole de Dieu par la puissance dans le sang ils ont vaincu à cause du sang de l'agneau et les paroles et les témoignages oza koutiliser kaka makila de Yesu Kristo à cause du sang de Jésus oza kodétruire oza kokanga mingongo nyonso maloba nyonso enregistrement nyonso oza na kati ya makila oza botama nango oza na kati ya makila ezolanda libala nanga ezolanda sante nanga ezolanda bolimo nanga o mama bondela papa bondela oza kodétruire eza kindoki ya makila eza blocage ya makila eza libabe ya makila eza malédiction ya makila eza rétrogradation ya makila o nyonso eza na kati ya makila divorce ya famille stérilité ya famille échec ya famille ya makila naza nango nazobondela par la puissance dans le sang de Jésus naza
arrêter réclamation dans la vie d'Alelo. Arrêtez Angobama. Arrêtez réclamation. Arrêtez réclamation. Arrêtez Mongongo wana. Ezana kate makile zo loba. Auto balakate. Makile zo loba. Auto punga kate. Makile zo loba. Auto keleke musikate. Makile zo loba. Auto kufaka la 60. Makile obele ne plus avec moi sérieusement. Il a la puissance, l'autorité dans la parole. Vous avez vu la parole. Vous avez arrêté Mongongo wana. Ezana kate makila. Ezabo sikate. Ezolanda. Lokola famille. Ezolandisayo. Lokola papa. Ezolandisayo. Lokola mama. Lokola tata mwasi. Lokola noko. Ezana kate makila. Au nom de Jésus, le sang de Jésus, et c'est Sobangai, le sang de Jésus, et ce qu'on a pour le sang de Jésus, il rachète Tangai, nazo détruit, réclamation, nazo détruit, na Kobona Yesu Christ Masia, nazo détruit, na Kobona Yesu Christ Messia, avec qu'on retire ses droits. Ok, qu'on retire droit dans votre union, avec qu'on s'appuie dans ma kila de famille. Alors, il y a une famille moko. Aza mona mama leki na ngai. Aza noko na ngai. Aza mona nkashi na ngai. Aza kinchuru na ngai. Aza koko na ngai. Ngane makila moko. Oh, bébé le Seigneur. Aza ko s'appuyer na makila wana. Aza ko lancer ma mauvaise sort à partir makila wana. Alors, na ko sacrifier, na ko frier, na ko liailler tout ça makila moko. Oh, bébé le Seigneur. Na katabida la. Oh, so pondela. Eza la mama botayo. Oh, so pondela. Eza la papa botayo. Oh, so pondela. Eza la tata mwasi. Oh, so pondela. Eza la noko. Oh, so pondela. Eza la mwana oyo boti. Mwana oyo boti alobi. Ifuna pesa mama. Basengi mama. Basengi papa. Nazana shwate. Mama bondela. Papa bondela. Bondela nanga elongo. Mama bondela. Bondela nanga elongo. Ozo détruire. Ozo ko retirer. Droit na mutu nyonso. Waza ko s'appuyer. Po toza makila moko nganaye. Toza kombo famille moko nganaye. Pour à détruire ngai. Pour à laquelle nga mabe. Pour à livrer ngai. Pour à offrir ngai. Na kombo na Yesu Christo. Nazo longola wana. Nazo retirer au droit wana. Par la puissance dans le sang de Jésus. Nazo kolongola au droit wana. Oh, mais nazo kolongola au pouvoir. Albiaza ayant droit. Au nom de Jésus. Retirez droit. Ezala mama botayo. Retirez droit. Ezala papa botayo. Retirez droit. Ozala leka mwasi. Na retirez au droit. Ezala mwana ngana bota. Na retirez au droit. Ozala kosa na ngai. Na retirez au droit. Ozala nefe na ngai. Na retirez au droit. Na retirez au droit. Na retirez au droit. Na retirez au droit. Ozala nzela makila. Ozala nzela kombo famille. Na retirez au droit. Mama pondela. Papa pondela. Bazolanda makila. Bazui droit pate makila. Alors oza kose. Oza neve. Oza ya liboso. Oza mwana suka. Alors moto botake. Mama pondela. Ezala mwana na ngai. Na retirez au droit. Ezala mama botanga. Na retirez au droit. Ezala papa botanga. Na retirez au droit. Na retirez au droit. Na retirez au droit. Par le sang de Jésus. Oza na droite. Oza na droite. Na bombo na ngai. Yesu asa sombanga. Oza na droite. Oza na droite. Na retirez au droit. Oh bébé, la Bible déclare l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison. Na retirez au droit. Na nongoli au droit. Oza ko retirer droit. Droit ezala pas mama joie. Mama lobinga muta botai. Na retirez au droit au nom de Jésus. Azui droit lobinga na bala na boto. Na ko bala na boto. Na ko botise na boto. Na ko sala ne mosala. Na ko utiliser na bilanga na. Na retirez au droit. Na retirez au azui droit lobinga pese na moyeke. Na tena mpungu na zwa kambongo. Na retirez au droit. Oza ko retirer droit. Ozo longola droit. Retirez droit. Nani azui droit. Na makila na ngai. Nani azui droit. Na bombo na ngai. Azui droit. Ba seme soporaka. Ami azamona na ngai. Na ko zwa kababota. Na retirez droit. Oza ko retirer droit nyonso ya azui alobina bala na butu parce que toza makila moko. Retirez droit na butu lela. Na tomba lela. Na midia lela. Place aux amis. Retirez droit. Retirez droit. Alobina bala azam mwasi na ngai makila. Mwasi ya famille pesa ngai. Retirez droit nyonso. Nana pesa libala na papa de pesa kinga lui noko zwaye. Azala mwasi. Retirez droit. Na kombo na Yesu. Ozo retirer ba droit. Ozo retirer ba droit. Motu nyonso. Aza ko s'appuyer. Pour toza makila moko na ye. Tozali kombo moko famille na ye. Tobota ma famille moko na ye. Wa zui droit. Ya ko sacrifier ngai. Wa zui droit. Ya ko bala na boto. Wa zui droit. Ya ko utiliser ngai. Wa zui droit. Ya ko kabangai na bondoki. Na soloka. Na retirer au droit. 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 Na kombo na Yesu Kristo Masia. Ozo retirer droit.
Ose retirer droit. Ose va à droite. Tu n'as pas droit. Tu n'as pas droit. Jésus est mort pour moi. Retirez au droit. Et dans la maman beauté. Retirez le droit. Et dans la papa. Retirez au droit. Ose retirer ma droit, maman. Ose retirer ma droit, papa. Comme il t'y caté. Ose laisser faire. Retirez le droit. Et dans la mona oyo beauté. Retirez le droit. Ose dans la sentimenti. Retirez le droit dans son acombo na Yesu Christ, Massia. Merci Seigneur. Merci Seigneur Jésus. Peut-être qu'on retire le droit. Na mutu nyonso. Asa ko s'appuyer. Na mbongo na ya kabela yo. Asa ko s'appuyer. Olia biloko na ye. Olia na ndako na ye. Asa ko s'appuyer. Asunga kyo na tanga matanga. Akotisa ki pona kobala na yo. Libala cotisation. Mutu asa ko s'appuyer. Na cadeau a pesa yo. Asa ko s'appuyer. Na iloko songolo pakala yo soit epana ye abinga na sala ke iloko songolo pakala oh bele sede ala ko s'appuyer na ba cadeau ala ko s'appuyer na lisalisi na lisuri yo soit epana ye pour abana ko lakelo ba pour condamner e ko baloko la droit ya azur ko la porte d'entrée o so pondele ngona ngana kata bidele la lonkolo so que ça na moto na samoki oyo o ala ko s'appuyer parce que ngana lia bongo na ye parce que ngana lia biloko na ye parce que ngana joa cadeau na ye parce que ya sunganga na tango passe na tango batanga apesa ngai cadeau na anniversaire oza ko s'appuyer pour abana ko condamner abana ko lokanga abana ko nakela na mabe na kata midala la ngana za ko longola e droit wana na ko longola pouvoir ya bano bana ye na ko longola pouvoir ya ba accusation na yo na ko longola pouvoir ya condamnation na yo likula bo mona ngai au nom de Jésus de Nazareth na kombo na Yesu Christ obeme kwesa pouvoir ya condamnation na ye o kwesa pouvoir azo condamné au lieu où na ndako na ye azo condamné azo loba yo uzwaki mbongo na ye akabela o mbongo asomela o portable afutala o ticket ya meto apesa offrande o même eza apesa offrande eza apesa o cadeau pour ton anniversaire akotela ki apatu wana retirer pouvoir nabidi alela ozo pondela mama pondela longola condamnation nyonso o ya zui droit parce que apesa mbongo o ya zui droit parce que na yake na ndako na yo na zo bonde na media lelo ozana droit ko konana ngate po yo pe na mokili oyo bakabela mbongo ozana droit ko konana ngate parce que yo pe olia biloko abato ozana droit ko konana ngate soki olia pe mbongo ya bato soki yo pe olia nanda ko abato soki yo pe bato basunga yo yeba ngo banda lelo malédiction na yo condamnation eko simanga ata mokolo moko te parce que yo pe balisa na bato yo pe bakabela mbongo na bato yo pe basunga na bato voilà pourquoi na media lelo par le nom puissant de Jésus, il fait échouer condamnation à l'obioso. Lui collabore dans le pouvoir de condamnation à yo, dans le pouvoir de jugement à yo, il y a l'accusation à l'obioso. Lui collabore nangai, lui collabore nangai. Oh nyoso suis là parce que na liaki, parce que na zoki bongo parce que suba kingai, mokula matanga nangai, yo kotizaki, mokula anniversaire nangai, o pesa ki cadeau, mokula na belaki, o ki kosuma ngai, na longo du pouvoir ya condamnation à o pe na rejeter oh bébé za ko rejeter ngo azala camarade ya mwana azala mutu ya balabala onyo so azwanzela onyo so azi pouvoir likola mbongo ne yake likola iloko asalela kio likola lisugira lisugira bongo ni malédiction mama pondela papa pondela la bénédiction transformée en malédiction aide na soutien na e bongo na malédiction parce que ozwa kiango à côté la wana akoma koloba kola kelo mabe abena kinga mdo sumbira kisi azala kina pasi ngamda kundaki papa nae o bemele le Seigneur ngara kotizaki na matanga nae azokotela wana azakola kelo mabe mikolo nyonso oza kolongola pouvoir ya condamnation ya maloba na ye oza kokwesa mo na kombo na Yesu Christ Masia au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus oza kolongola pouvoir au nom puissant de Jésus oza kolongola pouvoir na kombo na Yesu Christ Masia de Nazareth au nom puissant de Jésus oza kolongola pouvoir ya maloba mutu nyonso ezoloba melikola bomona yo parce que asala bolamu au nom puissant de Jésus peloko pebisa malheur nyonso problème nyonso maladie nyonso oyo eza na source na yango euti parti ya esika yo botama oyo source na yango euti parti ya ndako ya baboti na yo oh bien le Seigneur oki
puissant qu'on détruit le média là. Ozo bonne le longo nangai. Nkolo, ceux qui sont sur maladie nangai, ceux qui sont sur problème nangai, ceux qui sont sur malheur nangai, ezo uta pacha isika na botama. Ezo uta apatia na kwa babota ngai. Ngala zo bonde la lelo. Na kombo na yo Yesu Kristo. Niki ko détruire. Pe ko buka. Source. Na kombo des Mesia. Source ya malero wana. Empe bisama. We uta. Nanda kwa mama na ngai. Nanda kwa papa na ngai. We uta. Isikara bota maki. We zo landa ngai. Kilo moko la lelo. Nasina komi mokolo. Nasina bali. Nasina boti. Nasina komi na kati na yo Yesu, ozo la ngana siba kino lelo, naki ko détruire source wana. O beme kene ko détruire source ya maladi na yo, source ya malheur, source ya problème nyonso. Oza la origine nango, apatia isika na botamaki, na kate na botama batu babala kate, na kate na botama o beme lese de kate na botama mboka na botama batu bakufa kaba batu nyonso bakende kilibala bazongaka. O beme lese de mboka na botama batu bana bibali nyonso waya mboka na botama bana bibali nyonso passe bana basi nyonso kobota de gauche à droite na ko ko détruire source ya malheur source ya problème ya maladie nyonso oye uti apata esika na botama ya lieu de naissance na ngai ya ndako baboti na ngai na ko détruire na ko désactiver ngo bana lelo au nom de Jésus na désactiver ngo na kati racine ngo na pikole ngo na kati racine ngo na pikole ngo oye uti na kati ya esika na botama oye uti na kati ya baboti na ngai oye uti na source ya bakoko na ngai oye uti na source ya tribu na ngai ya clan na ngai dako piko na mo par la puissance dans le nom de Jésus au nom puissant de Jésus piko buka piko casser souffrance nyonso na vie na yo ce qui source nango ezali camarade ezala camarade bomwana ezala camarade ya kelasi ezala camarade ya quartier ezala camarade ya lelo ezala camarade ya mboka mundele ezala camarade ya mboka bakoko ya plateau kolake na media lelo uzakile ko détruire ko briser ce qui source à souffrance na yo ezali apatia mobali songolo pakala ezala papa bana kala mama bana kala fiancé akala ex ami ex partenaire ce qui source à malheur na yo ce qui sont sur souffrance ezali longo famille okele ko balela et uti apatia mwasi bosangani na nzoto boboti bobani na ye et uti apatia belle famille et uti apatia entourage na yo na kati ya bidana na okiko renverser source nango au nom de Jésus ozo bodela elongo na ngai ozo bankolo ngala zo bodela na midelo na nyokwa mingi nazo comprendre te source ya maladie oyo nazo comprendre te source ya souffrance oyo nazo comprendre te source ya ba galère ya ba misère na ngai soki source ya makambo nazo souffrir et uti apata camarade songolo pakala camarade ya mboka mundele camarade ya mboka camarade na mboka bakoko camarade ya place na kolake camarade ya kelasi soki source ya problème na ngai et uti a partir ya mobali da bota na ye ya mobali wa ndingaki ngai ya mwasi na bimaki na ye onga na bota na ye azala mobali ya kala ezala fiancé soki source ya souffrance na ngai et uti a partir belle famille ya famille na kele ko bota ya famille na kele ko bala soki source ya passe na nkolo et uti na entourage na ngai le nom nazo pondela bena kobo la yo Yesu Kristo na kele ko renverser source nango par la puissance dans le sang de Jésus parce que le écrit n'a pas de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ parce que la Bible déclare le malheur atteint souvent les justes mais l'Éternel la délivre toujours dans le cas de l'alors nazo détruit source maman pondela papa pondela ozotanga kombo ezala komba camarade ozotanga kombo nae ezala komba fiancé wana ozotanga kombo nae ezala komba mobali wana ozotanga kombo nae ozotanga nyonso ezala ko kata mutu na yo ozo debisa source olokota ngo pati na ye a transférer au lipabe a transférer au toto bokuma eloko moko na ye mama pondela apata camarade wana azalaki na misala apata mwasi wana azalaki na misala apata entourage wana azalaki na lipabe azalaki na botutu kaka banda bosala ki camarade banda bobima kele makambo banda wana ozo
pebisa mona kombo na Yesu Kristo ozodétruire ozokase ozodétruire ozodéraciner source wana ozopanza source wana ozodéraciner source wana ozopanza source wana ozopanza source wana ozopanza source wana ozopanza source wana ozodéraciner source wana par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Et pour nous ça ozosala losambo elongo na ngai ozoba nkolonga nazobondela na mediale la soki eza na motu ya misala soloka ndoki oyo aitiliza loboko na ngai oyo asalela loboko na ngai na kati ya kindoki mpo amvute yango azwa loboko na ngai asalela yango lokola papier hygiénique azwa loboko na ngai asalela yango lokola bande hygiénique azwa loboko na ngai apambusa molungi na ye azwa loboko na ngai anika nango nzoto na ye anika nango salite na kati ya bondoki yango nga nakoma amvute yango vi na nga ebeba nyonso nasalaka esimbaka te nyonso ekendeke liboso te mama pondela papa pondela elongo na ngai ozoloba na kombo na Yesu Kristo nake kuanile amvutema nyonso oyo esalamaka na loboko na ngai mutu nyonso na kati ya kindoki azwa loboko na ngai apambusa nango molungi azwa loboko na ngai akomisa yango bande hygiénique azwa loboko na ngai akomisa yango papier hygiénique azwa loboko na ngai alongola nango motoki na ye azwa loboko na ngai amvuta yango na kati ya bondoki mama pondela azwa loboko na ngai anika yango mokongo na ye anika yango kati na ye naza kodétruire mvutema nyonso otyaka kati ya loboko na ngai ozobeta maboko ozodétruire naza koanile amvutema nyonso na loboko oyo ya ngai mutu nyonso ya misala azwa loboko na ngai na kati ya bondoki akende konika nzoto na ye na kati ya bondoki azwa ngo lokola bande hygiénique na kati ya bondoki asalela ngo lokola papier hygiénique atie amvutema atie motutu na matoko azotruire azopebisa nazokase nazotruire amvutema ekota mama pondela papa pondela amvutema ekota nyonso salaka esimbaka te nyonso salaka epolaka nyonso salaka epebaka nyonso simbaka epazalaka nyonso simbaka ekufaka parce que la main a été envoûtée envoûtement international envoûtement incontinental envoûtement national apata loboko na yo azwa kaka loboko mama azwa loboko na yo kaka loboko na wana kaka okanisaki eza yo moko ezalaki yo moko te eza motu azwi loboko na yo akela ngo na kati ya nzongo inene azwi loboko na yo abali konika na douche azwi loboko na yo abali kofrote mokongo na ye ozopekisa mvutema ekota banda mokolo wana ozodétruire na kombo na Yesu amvutema ekoya amvutema ekoya amvutema ekoya amvutema ekoya na nile na détruire amvutema nyonso ezalaki transféré ezalaki contaminé na loboko na gauche na loboko na droite oyo eboma misala eboma grâce Jésus. Au nom de Jésus, annulez envoûtement, révoquez envoûtement par le nom de Jésus. Aujourd'hui, nous avons le pouvoir dans le nom de Jésus. Yeshua pesi ya bokozi, yako tambola, likolona nkoto, likolona nyoka, nazo détruire, pouvoir envoûtement nyonso, bandoki, muto misala nyonso, asala na loboko na ngai, na kati ya molili, envoûta loboko na ngai, ponga na bombate, envoûta loboko na ngai, ponga na nyokwama, envoûta loboko na ngai, pona resete, envoûta loboko na ngai, ponga na pebisa makambo na ngai nyonso, na nzela maboko na ngai, maboko na ngai epepa, maboko na ngai epolisa biloko, ekimisa mbongo, échoué, nazo détruire, nazo annulé, nazo détruire, uzako secouer maboko na yo, uzako pousser maboko na yo, au nom de Jésus de Nazareth, au nom de Jésus de Nazareth, au nom de Jésus de Nazareth, envoûtement ezala brisé, ezala détruit, ezala annulé, ezala révoqué par le sang de Jésus-Christ de Nazareth. Pebara komisinga siku na makila nesu masia place ozali. Oza komisinga na makila nesu Christ Messia. Oza ko se protéger par le sang de Jésus. Bana komi pambola place okutami. Ozo pambola monoko na yo. Ozo pambola maboko na yo. Ozo pambola makolo na yo. Ozo pambola libumu na yo. Ozo pambola ndaku na yo. Ozo pambola badose na yo. Ozo pambola mwasi na yo. Ozo pambola mwana nsuka, mwana liposo. Ozo pambola nyoso yosalaka. Ozo pambola ndaku na. Ozo pambola domaine pe département ya vie na nyonso. Yo moko mi pambola, yo moko pambola parce que ba pambola yo moko ezana impact. Moto ko pambola loko
lokola yo moko azali te moto akopambola lokola yo moko akozalaka te yo moko komipambola koleka moto nyonso na sa mokili oza komipambola pambola libomo na yo nazopambola libomo na ngai napamboli maboko na ngai napamboli makolo na ngai nzoto na ngai soit béni maboko na ngai recevoir bénédiction ndako na ngai recevoir bénédiction mwasi na ngai recevoir bénédiction bana na ngai recevoir bénédiction place balakela bino mabe nazopambola bino place baplakelo mabe makolo na ngai napambolo makolo na ngai maboko na ngai place balakelo mabe napamboli yo napamboli libumu na ngai napamboli ndako na ngai napamboli badossier na ngai nyonso balakela mabe nazopambola ngo na kombo na Yesu Christ masi apena za koloba je suis béni je ne suis plus maudit je suis guéri je ne suis plus malade je suis pas stérile je suis fécond je suis plus célibataire je suis marié, je suis plus humilié, je suis élevé. Je ne suis pas un mort vivant, mais je suis vivant. Et je prophétise que je ne mourrai pas, je vivrai et je rencontrerai les œuvres de l'éternel Dieu. Nzambe apambola biso baso na kati ya milele lo place biso tozalaki elongo mobimba na kati ya prière na biso ya mililelo tikete nzambe asala biso bolamu lisusu koleka mikolo nyonso tokotokola kokutana nzambe azala bongo na biso tomona lisusu mokolo ya jeudi choc jeudi oyo tokobozaka susu na midi tozalaka mpe lisusu mokolo ya samedi tokozalaka tout temps na midi tozali wana oza mpe na poso na biso olanda biso na youtube na midi tozali wana tous les midi ya jeudi mpe tous les midi ya samedi olandaka biso na kati na facebook mpe na kati ya youtube. Et dans la même hôpital de Jésus, tu vas collectionner le mercredi prochain, là, dans la sur YouTube, tu as toujours sur Facebook. La YouTube, voilà, c'est ma mêlée. Pour le moment, on a posé ça, intercession, hôpital de Jésus, tu as tous les mercredis à partir de 18h. Là, dans la sur la carte, il y a Vitry sur scène, tu as toujours la position, il y a jeûne de prière. Tout le monde est de 18h à 20h. Vous avez bon côté disponible, tu as quelque chose, tu as même attends. Facebook landaka biso apatanga wana nzambe akosalela pe lokola akosalela baninga sokoza na mboka mopaya tekete nzambe apambola biso baso apambola papa Clipper mama Kati Jokebed pe biso nyonso plateau yoki na kati ya mokili bobimba ete kibera nkolo e bondo kati na bandako na biso baso bye bye nzambe apambola biso abakisela biso susu mikolo ebele biso tozali na kati ya Facebook to partageaka s'il vous plaît abonnez joie abonnement na kati ya YouTube biloko asiki kotaka na YouTube tous les temps sokoza na kati ya YouTube kozala bongo na makambo ebele eza na kati wana joie abonnement kabela moninga na omoko partager ba prière partager parce que ceux qui emati mingi tokotia siko ba ve ko bala koleka na mbala moko na Facebook na YouTube tous les vendredis aussi longtemps na nous aussi noter possibilité na tokotia na noter c'est pourquoi tu dois kusenga binobu et début sur la évangélisation bo kabaka bo partageaka bo inviter ba tout bonde to so siko tango kotia siko ba ve ko bala koleka na mbala moko ba hôpital de Jésus mbala moko même na YouTube tokotia mo siko bala koleka na ka soki siko yo bino sali mosala na te donc donc ça impossible pour tout va ko panza ka bongo bon ba intercession soit ba prière soit ba prière na YouTube et na Facebook partageaka pour partager que bo soba biso na évangélisation soki ya solo bolingi biso so bolingi biso sala mosala to continuer bo partageaka soki bo sala monter fait des comptes na to kokata to tu na radio to sala mo pa ni baza ko réclamer bo tu biso na YouTube na Facebook mais bo sala bo bouger bo partageaka bo partager ba blog bo sous mais bo partageaka te sur bo zali contre mais bo za pour soki ya solo o ya na programme pour na assister pour na ko sunga biso o peut sala ni offrande ni dîme. S'il vous plaît, je dois t'avoir partager. Partager ma prière sur la YouTube, Kabelango, sur la évangélisation. Na Facebook, pareil, partager, et que vous et que motiver, même ma prière à 5h du matin, tout le monde même à 5h du matin, tout le monde pour le moment, nous allons gérer parce que vous avez raté. Si vous avez même ma prière à 5h du matin, tout le monde Facebook, na YouTube. Vous ne contribuer. Dans la zone, après, vous partager. C'est impossible. Donc on a côté bien des fois on partager ça et ça la canne parce que là on partager dans la moto dans hôtel c'est impossible partager même après notre table partager tina ba camarade na tina na coupe na yo nzambe apambolo pando ko salango mbala si matomona lisusu bye bye.